على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. إن الحمد لله الذي فضل بعض الأيام على بعض وفضل بعض الشهور على بعض وفضل بعض الساعات على بعض وفضل بعض الليالي على بعض وفضل بعد النهار على بعض وفضل بعض الرسل على بعض. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد صفوة الخلق أجمعين، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه تبارك وتعالى. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تبارك وتعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أجارنا الله وإياكم من عذاب النار ومن غضب الجبار. إلهي ابتليتنا فما وجدتنا صابرين، وأنعمت علينا فما وجدتنا الشاكرين. فلا أنت زدت البلاء لقلة صبرنا، ولا أنت رفعت النعمة لقلة شكرنا. إلهي ليتك تحلو والحياة مريرة، وليتك ترضى والأنام رضاب، وليتك الذي بيني وبينك عمي، وما بيني وبين الكافرين خراب. إن صح منك الود فالكل هين، وكل الذي فوق التراب تراب. ثم أما بعد، tozong si matondie pa ina kolon nzambe oyo azala ko préféré ba journée mosusu koleka ba misusu. Allah subhanahu wa ta'ala azala ko préféré ba nuit mosusu koleka misusu. Dokumisi Allah subhanahu wa ta'ala oyo azali ko salete ba mwa mosusu eza na lokumu koleka mosusu. Tozali ko zong sama tondi epai na ye po ete ye Allah sala ete zaina bantoma mosusu bazali na niveau élevé koleka mosusu. Al-Qur'an al-Karim ezali ko yeb sala biso alobi ba rusul bango wana, tilka rusul bango wana bantoma nzambe apesa lokumu ekesa bakesana na lokumu bamesusu balobana nzambe pe amatisa bamesusu a eleva bango na niveau moko ya likolo. Ye nzambe wana tozali kotatola ete nzambe mosusu azali te apart ye otoko sambela ye na solo. Pe tozali kotatola ete prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam azali moumbu na nzambe pe motinda mina ye. Nzambe atindaki biso, atindaki ye na katikati na biso na mokili. Pote alongola biso na molili à l'exception de la mwindo komene biso tina katikati na lola. Tika ete kimi ya nzambe pe omoti ya nzambe zaloti ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na oyo nyoso tu akolanda kanzela na ekino mukole ya suka.
maloba ya malamu ekosangisa bamusulman ezali se oyo euti na katikati na buku na nzambe alquran alkarim. Guide ya malamu ezali ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na enseignement nyonso to ezali contraire na oyo prophète atikela biso ezali enseignement ya sika. Enseignement nyonso to ya sika ezali mbakisa nyonso ezali libungi pe libungi ekomema moto na kati na moto. Tosengi na nzambe kolo na molongo abatela biso tozala te parmi bato bakotaka na moto. Amin. أيها الإخوة الأعزاء وصيتي إليكم أن اتقوا الله. لتيا أونا لكوتيا بيدو بنا زاليكو ميتيا ناموكو ezali basé sur taqwa Allah azza wa jal. Kubanga Allah subhanahu wa ta'ala ay ij'alil wiqayata bainakum wa baina iqabillah. Seigneur nabi so na bino to bana kotia eloko ezali barrage, eloko ko protéger biso na komda nini na etumbu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadihi hiya taqwa الوقاية. التقوى هي العاصم من القواسم. Yango ezali barrière oyo eko faciliter biso pona ba événement nyonso ba catastrophe ko yela biso ezwa biso te. Pe Allah subhanahu wa ta'ala azali ko salisa biso ko pesa biso ba solution na ba problème à partir ya taqwa Allah azza wa jalla. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. الله سبحانه وتعالى alobi ete moto soki azali kotambola na komanga Allah nzambe akofacilite makambo akopesa ye solution na baproblème aza nango. Pe nzambe akoleisa ye na nzela azali kokana te. Wana mbongo te mokozwa mbongo na nzela oyo kana te. Waman yatawakkala ala Allahi fahuwa hasbuh. Mutsoki azali komi pesa se confier pa ina Allah, Allah akosifiri ye. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, naishu ma'akum hadhihi al-lahadhat. Biso na bino tozali ko vivre na katikati na moment oyo ezali très capital. Ala wa hiya fi ayam al-ashr wa hiya fi shahr al-haram. Tozali na katikati na basanza esante. Tozali na Dhul Qa'da. Tozali na Dhul Qa'da à peu près les 25. D'ici la tango mosusu les mercredi na jeudi. Tozali na kokota na Dhul Hijja. E na Dhul Hijja wana tokoti na katikati na ba ayyam al-mufaddala fi sana. Pendant toute l'année daina mikolo e kokani na yango te. À partir de mercredi prochain. إذ يقول عليه الصلاة والسلام فيما يرويه إمام البخاري ما من أيام العمل الصالح أحب إلى الله فيهن من هذه الأيام أي أيام العشر. قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال ولا جهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. Prophète sallallahu alayhi wa sallam azali ko témoigner que mikolo ezali ko ezali mikolo o ezali les meilleures journées na année mobimba. Pendant toute l'année il n'y a pas de meilleure journée à part ayyam al-ashr. Alobina katika la hadithi ya Abdullah ibn Abbas ezali rapporté na Imam Bukhari. Alobi ezali na mikolo moko te pendant toute l'année. Oyo soki yo sali musala ya malamu ekondi mama mingi epai na Allah.
koleka kosala misala na yo ya malamu na katikati na mikolo zomi wana a partir ya mercredi to jeudi. Basahaba bakame bako balobi ya Rasulallah wala jihadu fi sabilillah. Ata jihadu fi sabilillah kobunda na nzira ya Allah. Prophet sallallahu alaihi wasallam alobi ata kobunda na nzira ya Allah. Ekokani na yango te. Ayeko loba lisusu alobi sauf que mutu soki abimi akei kobunda na nzela ya Allah na ye njoto na ye na misolo oyo amemaki yango mpo esalisele mpona kobunda na nzela ya Allah nyonso etikali na katikati na bitumba kuna sabedi ye akufi na biloko nyonso azalaki nango wana nde okoki kokoma na niveau ya misala ya malamu endimama epai na Allah koleka moto kozala lokola moto oyo azali kosala misala ya malamu na katikati na mikolo wana. Al-amalu salih awa baebisi biso tosala misala ya malamu. Al-amalu salih ezali na bakondisyon na yango. العمل الصالح لابد أن يكون مخلصا أن تكون مخلصا لله. eloko ya liboso ifo amal wana ezala kosalema na ikhlas, osali yango avec dévouement, osali yango avec sincérité, osali yango kaka mpo Nzambe asepela. Kosala yango te mpo mobali asepela to mpe mwasi asepela to pe patron na yo na musala asepela to ba musulman na katikati na moske ba sepela pe ndenge baboni ozo sala musala oyo kosambela ozo lata voile mais makambo nyonso yo kosala ka esengeli yo sala yango bil ikhlas. Il faut nia na yo ezala ya kopetolama kosala yango te po ete bato bakumisa yo to bamona yo tope baloba. Bete prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi moto oyo azali komi monisa na acte azali kosala alati voile alakisi ke no ngai oyo nalati voile mais nzoka nde azalaka na nia ya kolata voile te tope ozali kosambela po ete bato na moske bamonake yo mpo yaka na moske wana osambelaka me nia na yo yaki nango ya kosambela eza te mpo Nzambe asepela na yo. Alors ntango ikhlas eza te na ntango wana yeba ke Allah subhanahu wa ta'ala akorejete misala na yo. Prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi na katikati na hadis oyo ezali hadisi kudusi Allah subhanahu wa ta'ala zali koloba ana aghna shurakaa ani shirk, ngai nazali na tina moko te na baasosie oyo bozali koasosie ngai na ya bango. Man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Moto nyonso tu akosalaka likambo moko kosambela kosala siyam kobimisa sadaka kokende kosala pelerinage asali yango po bamona ye po lobi babanda kobenga ye hajat babenga ye haji tango yo osali ndenge wana Allah subhanahu wa ta'ala alobi ke akotika yo na batu oyo lingaki babanda kobenga yo haja bango nde bapesa yo lifuta ya haji na yo, bango nde bapesa yo lifuta ya swala na yo, bango nde bapesa yo lifuta ya kolata voile. Elingo bateke no nazo décourager bandeko ya basi balata voile, mais esengeli ezala bi ikhlas niya, esengeli bosalaka yango mpo Nzambe asepela. Ezali te kolata kofana de l'estage soki yo lingi, parce que c'est une obligation qu'on te paye na Allah subhanahu wa ta'ala. Oyo Nzambe Allah subhanahu wa ta'ala
ayebisi na prophète sallallahu alayhi wa sallam qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin. Commence d'abord par ta femme. Lobana nous na mwasi na yo. Là je parle na basi ya ba imam. Motonyo surtout azali ko se considérer za mwasi ya imam. Nzamba MC la prophète alobana na mwasi na ye. Donc bazali ko lobana na basi ya ba imam. Balata ka voile correctement. Teko kita wa banatika na bana ya basi. Ya prophète sallallahu alayhi wa sallam. Ba imam na ba cheikh nde babeta kato balobi biso nde tozaba héritier ba prophète. Boso pe héritage wana. Ya voile. Bana na bino ya basi ba mona na ke no baza bana ya ba musulman. Bala c'est exemple na ba bana mususu. Parce que lelo na katika na société na biso ko mona na obia. Tala kutu bana ya ba cheikh nde bazaka. Tana na ba bana ya ba imam nde baza. Bokoya ko mona na ka biso. D'abord, moi si à imam, moi si à chef, à ça à l'accès exemple. Bana na biso ya basi, ba l'accès exemple. Et à ce moment-là, on y sait il mu'minin. Maintenant, to kiti et pas na bandi mignon surtout. Et qu'on peut s'attendre biso courage, biso ba imam. To banda côté le poto loba. Pour ceux qui t'ont dit que loba et que na biso na ndako na biso do sale matin. Quelque part. Verset moko ya ale zo beta biso na mutu atamuruna nasa bil bir wa tansawna anfusakum bino bote akaba to mosus bozo bibo sani sala bandako na bino tande ngambe obeta biso. C'est une responsabilité. To sala ngo bi ikhlas niya bana na biso ba sambela ka bi ikhlas niya ezate ko parce que papa na biso za ka ibo alingate amona ke to ko sambela non ba sambela avec certitude ba sambela na conviction ye moko avec ko se reprocher le bino non ngonga sambe ko kina sambela à ce moment là ekozwa litomba mbosi na yo ngonga lo sambo mwasi nazo rappeler yo ke non de mobile nanga ngonga lo sambo ekoki mais zate ke no o basi na biso ne bazalaka depuis tongo tipo quoi abana ko sukula bilamba asisi ko sukula bilamba ake wenze azongi na wenze abandi ko lamba asisi ko lamba azui bebe biloko abakaboli biloko akolia na simalango azui ba biloko wana basani abandi ko sukola tie koma na poko atika ko sambela ta swala moko zi. À ce moment-là, tu as la responsabilité, une lourde responsabilité. Nzambe akotuna kabiso. Wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim. Wala nas'alanna al-mursalin. Très certainement, chacun de nous, Nzambe akotuna yena ba responsabilité na ye. Ndenge moko bakotuna kababa mursalin. Bantoma. Po bango po bakoleka là-bas. Yawma yajma'u rusul. Fayakulu madha ujibitum. Nzambe akusakisa batoma nyoso tu. Baba toma. Masumi. Bakutuna masumu te loko prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ana ina masumu te. Nzambe akosambisa ye akotia wana. Madha ujibitum. Bosala kinini. Na mabota na bino. Bosala kinini na ba umma na bino. Al-amalu salih ikhlas. Esike bo mabiso yango wana. Osa eliko eloko bozoli ngaka batie oka. Ongote ya bo ngote batia yoka kande yonde baye bakeno yonde olobaka. Na tango wana toko bénéficier na eloko moko te na mikolo oyo ya kitoko oyo ezeli préféré pa ina Allah. Condition mosusu prophète sallallahu alayhi wa sallam balakisi biso na katikati na makambo etali amalu salih misala ya balamu esengeli ezala muwafiqan lima jaa fi al-Qur'an wa sunna. Il faut ezala conformément na oyo eye na katikati na al-Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala lobi yango. Pena enseignement tradition à prophète sallallahu alayhi wa sallam elobi yango.
ce moment-là et qu'on a considéré comme amal salih. Wana prophète sallallahu alayhi wa sallam a kozwa yango en charge. Abengi yango ezali amru na bango. Mais ceux qui ont sali le contraire, man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa rad. Yo soko ye na ibadati mosus. Oye na ba adoration, na ba sorte mosus ya ba culte. Oyo ezali légiféré na katikati na Al-Qur'an. Ezali pe légiféré na kati ya sunna ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te na tradition ya prophète te fa huwa rad. Nzambe akozongisa, Nzambe akorejete yango. D'ici là tozali kokota na ngo to luka misala ya malamu oyo ezali conformément na Al-Qur'an wa sunna. هذا عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما na Abu Huraira. Abdullah ibn Omar a rapporté hadith et pas le prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi ma min ayyam al-amal salih ahabbu ila Allah fihinna min hadhihi al-ayyam ay ayyam dhil hijja فأكثروا فيها بالتهليل والتحميد والتهليل. alobi ezali na mikolo zomi te oyo eleki ba mikolo oyo ezali ya Dhul-Hijja. Soko sali misala ya malamu na katikati ya mikolo wana a partir ya mercredi to jeudi prochain. Ezali mikolo oyo ezali na misa ezali kosengela biso to sala misala ya malamu ebele. Alors to sala nini apesi biso liloba ya toma Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa akthiru fiha bitakbir. Esengeli bosala takbira ebele. Parce que batuna dit prophète sallallahu alaihi wasallam afdalu dhikr. Dhikri ya malamu prophète sallallahu alaihi wasallam alobi la ilaha illa Allah. Dhikri ya malamu ezali ya kusala la ilaha illa Allah. Alors na katikati na ba mikolo wana kosala dhikri mingi. Ça veut dire qu'on va préoccuper dans l'ibadat. Qu'on va préoccuper dans comme pour ça ni sapembeni ya Allah subhanahu wa ta'ala. نتقرب إلى الله سبحانه وتعالى بالأذكار الصحيحة المشروعة. Tombi poussa na mingi to poussa na pembeni ya Allah subhanahu wa ta'ala mikolo wana na ba problème tozali na yango. Toyebisa tokotsa ba requête na biso na ba dua. Na ma mikolo wana. Ça veut dire préoccupation na biso ya mare ya ebele za ndenge wana. Et contrairement, ezali koyebisa na biso bato tozala kolinga ba série télévisée. Biso bato tolinga ka ba musique. Na katkana na bandako na biso to arrêter na nous pona nzambe. Même pendant 10 jours oyo tozali ko kenango. Tika makambo ya musique. Parce que ezali prohibé na katkati na islam. Na surati Luqman verset 6 wa minan nasi man yashtari lahu wal hadith li yudilla an sabilillah. Batu baombe sabambongo na bango ba monela yango passe. Po ba soma ba compte plaisante. Ebungi sabango na nzela ya nzambe. Pourquoi? Bi'ayri ilm, parce que bazangi connaissant. Wa yattakhidhuha huzwan. Pe bazali ko zuango ni chiyo. Ça veut dire bazo mona ngo ezali eloko moko pamba. Et ana tina te. Bango ko yebisa ye. Ayebisi na tika biso makele na bakama muziki. Tika biso yoka muziki na biso. Muziki esani. Muziki nde ko sangana. E ko sangana moto. To comme na tahqir dhunub. Oyo prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi keba na ko sous-estimer l'isum. Iyakum wal muhaqqirat lidhunub. Boke banako sous-estima kamasumu. O sous-estime lelo babombeli yo. O sous-estime lobi babombeli yo tie kokola. Prophète alobi suka na ngo kokosa na katikati ya moto.
yo muto zali ko baka oyo ndeko sani oyo ndeko sani ezali moment oyo to pesa temps na biso pona Allah subhanahu wa ta'ala to sala misala ya malamu التكبير والتهليل والتحميد لا إله إلا الله الحمد لله الله أكبر تزالي كو سالا ngwe belé Abdullah ibn Umar a parti hadisi oyo na Abu Huraira bazalaki kotambola na zambe bazali kotambola na zambe po ba rappeler bandeko batekaka na zambe bango mpe babanda kosala takbirat babanda kosala batahlil balobaka la ilaha illallah basala badikri na zando mobimba balobi jusqu'à ce que zando mobimba ekomi la ilaha illallah allahu akbar walillahi alhamd la ilaha illallah zando mobimba eningani ebouge aina nahnu min ulaik tokota sikola bazando na biso na bamagasin ya bamusulman na boya bamusulman te oyoki ndombolo na nini ya bado musulman oyo kokuta meme ndombolo na magasin ya bamusulman miziki na miziki mikolo oyo tozali koleka nango ozali mikolo oyo toprofite inna min ayami dahrikum nafahat ala fataarradu laha فمن أصاب منها نفحة لا يشقى بعدها أبدا Allah subhanahu wa ta'ala apesi bino bouffer a ofele ya bolamu na ya gratitude na ye apesi bino bolamu na ye belé ya ofele boko ako saisir opportunité wana poete boko kako pambwama boko kako zua maye bozaina ngo posa faman asaba minha nafha la yashqa ba'daha abadan moto nzambe akosalisa ye akopesa ye grâce kosala ye grâce que moment wana à se concentrer sérieusement pona kotika ba problème na ye na maboko na nzambe la yashqa ba'daha abadan Allah subhanahu wa ta'ala exhibition dans 24e chapitre 22e chapitre à 5 Coran suratul hajj dans verset 28 واذكر اسم الله في الأيام المعلومات ayebi si na biso bozala ko prier sans cesse na kosala évocation bosala ba adhkar ya bakombo ya Allah fi أيام المعلومات عبد الله بن عباس ayebi si biso na tafsir alobi أيام المعلومات idali 10 ذو الحجة 10 jours wana ya Dhul Hijja oyo ezali kobanda partir ya mercredi to jeudi ezali ba ayam el maalumat tosalaka prière chaque fois tozala kosala évocation mingi tokosa barekete na biso epai na Allah subhanahu wa ta'ala po ete topambwama tochange situation tozali kovivre na yango opportunité nzambe apesi biso. Malheureusement, tu as toujours plongé dans la 4 de distraction. Moi, tu as arraché. Tu as mis dans la 4 de distraction. Tu as plongé dans la 4 de la rafla. Fisubat, une amique. Fidélité de l'Okolabiso. Koswana, Kofingana, Kofingana 4 de les réseaux sociaux, Kotonga la 4 de les réseaux sociaux, Kobebe, c'est ma réputation à les réseaux sociaux. Nde musala tozali nango tozwi yango sikoyo alors que biloko nyonso tu wana ezali biloko oyo akotia yango pembeni parce que nzambe alingaka makambo wana te inna allaha yuhibbu maali al-umur wa yakrahu safasifaha Allah subhanahu wa ta'ala alingaka makambo oyo ezali utile makambo ekozala bénéfique na kati ya société na kati ya libota wa yakrahu safasifaha nzambe asepelaka jamais na ba futilité donc c'est le moment ya ko se ressaisir tozwa nanu bomo na biso to pesa epai na nkolo to ba maintenant to ana eloko akopesa ye te nkolo na pesi yo bomo inanga
tambwisa ngai, c'est la volonté na yo. Nzambe aleka na kokamba biso na yo. Peut-être tokoka ko profiter na mikolo oyo zomi ezali koya. À part baadkar ezali na sambela, to sambela régulièrement na bangonga na yango oyo Allah subhanahu wa ta'ala prescrire yango. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Na tangu tozalaki na katika na sanza ya Ramadan, mashaallah mosquée zako tonda tiri banda na barabara. Ezali bandeko komona ana osambela na ndaku te, na osambela kana na mosquée. Lokola Ramadan ekei makambo nyonso to aneke. Na losambo pe ata na ndaku to osambela te. Alors que as-salat silat bainaka wa baina rabbik. Ezali relation ezali ayo na Nzambe. Man arada an yukallima an yatakallam ma'a Allah falyusalli. Moto alingi asolola na Nzambe. Ba recommander biso na losambo to solola tozali ko solola Nzambe. Parce que prière ezali conversation secrète na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndene prophète sallallahu alayhi wa sallam ayebisi na biso. Moto azali préoccupé na kozala kosolola na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna salata la shughulan. Ozali mashghul. Ozali occupé. Very busy. Tango yo ozali very busy na moto na mokili olingaka butu tata téléphone sonné. Okokata yango. A plus forte raison tango osolola na Nzambe. Dernier prophète sallallahu alayhi wa sallam ayebisi na biso. Tozongela kosambela régulièrement. Parce que swala ezali prescrit na ngonga na yango. Swala ezali na ngonga na yango. Kolekisa losambo te. Swala ezali barrage. Swala prière otozala kosambela ezali barrage contre yo na bandoki. Na bilimo nyonso tu ya mabe. Parce que dans le cadre de la Salah, vous allez kotanga le Coran. Dans le cadre de le Coran, il y a surat al-Isra, chapitre voyage nocturne. Wa idha qara'ta al-Quran, ja'alna baynaka wa bayna alladhina la yu'minuna bil akhirah hijaban mastura. Soki yo zali kotanga Coran, Nzambe akosala ete barrage ezala entre yo na milimo nyonso tu ya mabe. Na bandoki eza avantage to avantage na yote. Tango yo zali ko sambela ozotungisa na milimo ya mabe. Sambela ekolongola milimo ya mabe ekokomela yote. Nzambe akotia baraje ekomela yote. Au même moment il a kisi biso que non. Et Seigneur na biso to sala tilawatul Qur'an, kathratu min tilawatil Qur'an. Ezali moment pe akotanga Coran mingi na Dhul Hijja. Na 10 jours tozali kokota bango na Dhul Hijja. Totanga Coran ebele. Pourquoi? Parce que à partir du verset tote kotanga soko zotanga Coran. Yeba que milimo ya mabe kozala na pouvoir ekodominer yote, kozala na pouvoir sur yote. Prophète sallallahu alayhi wa sallam ayebisi na biso alobi moto oyo akotanga suratul Baqara. Deuxième chapitre à 5 Coran, chapitre à la vache. Otangi yango na katika nanda kona yo. Ezali na 3 jours. Molimo ya mabe, ndoto yango kota ndako na yote. On comprend nete ozala ndeko na yo yeba kate soka ndoki. Mais on kota ndako na yo boye azo se sentir on dirait kota katika moto. 2 minutes ka ho na yaka ka pesa mbote na ozonga. Faut comprendre que non etumbiye. Akozala mal à l'aise moto ya mabe akovanda na ndako na yo ba moment ebelete ako se sentir mal à l'aise. Ezali avantage oyo Nzambe azali kopesa biso au lieu to kende koluka banganga, au lieu to kende koluka ba marabu bandoki ba féticheur ba charlatan to kende koluka bango to pesa bango ba mbongo na sima nango bazali kosala makambo oyo Nzambe atindi yango te.
tozwi un problème na nzambe en fait ya kokende epai na bango. Man ataka hinan aw rafan, moto akeye epai na banganga to epai na bavoya fasaddaqahu bima yaqul, azali kondima makambo bazali kosala wana ke bakosalela ngai ekosipa, faqad kafara bima nuzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayeba ke mutu wana sia osolongwe na katikati na Islam oboyi makambo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayaki na yango. Alors on y a une opportunité yango epesa meliyo tanga Coran, tanga liloba ya Allah subhanahu wa ta'ala na katikati na 10 jours oyo. Et parmi mabiloko ya malamu esengeli kosala yoza na katikati na basanze santo toza nango pena 10 jours wana ndenge tokokotela as-sadaqat kozana culture wana ya kopesa oseme po ete opambwama soko oseme ete opambwama ndenge. Parce que Allah subhanahu wa ta'ala zali kotuna man alladhi yukridu Allah qardan hasana, nan na katika nabii nga semi adafisa Allah kodefa oya ya malam Allah subhanahu wa ta'ala oto sambela ka akidi ya mfukati fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira. Allah subhanahu wa ta'ala akopesa kaye mokama na mokama, akopesa mafuru muki na mwa eloko ya muke oyo pesa. Mesoki balobi na katikati da mosquée fisabilillah ovimbani otomboki tamso tia te eloko te oyo fanda na yoka nyobima okomi kotia munoko ya mambo wango ekendeke wapi mais yo tie combien oh bandiko contrôler o tie combien ou bien aussi o tie combien oh ba yiba yo ayemsi na biso prophète sallallahu alaihi wasallam alobi ma naqasa sadaqat min mal, sadaqa soko bimisi ekoki ko diminuer mbongo na yote. Pourquoi? Parce que Allah subhanahu wa ta'ala alobi wa manfaqtu min shay'in fahuwa yukhlifuhu, soki yo pesi welok nzambe nde akozongisela yo. Alors tozala ba bienfaiteur ba bienfaisant envers bato na mokili toyokelaka bato mawa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Boyokela bato bazali na mawa bato na mokili boyokela bango mawa so bazala ba difficulté bosalisa bango. Allah subhanahu wa ta'ala na likolo akoyokela bino mawa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'na wa iyyakum min al ayati wa dhikril hakim. أمركم بما أمركم الله من طاعته فأطيعوه وأنهاكم عما نهاكم الله عن معصيته فلا تعصوه. فاستغفر الله العظيم لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. خلق الخلق فقدر ودبر فيسر وكل ميسر لما خلق له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. أما بعد ارحموا اعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثانية بملائكته المسبحات بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه. فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب سميع المجيب دعوات. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا واجعله اللهم وارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا
ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جاءته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. إن كل تزاليكو بلي لهنا مكولي لولو nzambe tozaliko tika mabomo ina biso na maboko na yo po ete yo zali nzambe nzambe mosusu kosambela zaite kaka yo tozaliko belela yo tozaliko belela bilima te tozaliko belela milimo te tozaliko belela moto te tokobelela epai na moto na mokili te po biloko nyonso tu bazali bikelamu na yo bazali na eloko ya kosalisa biso te lokola yo mokeli ozali nde tozali kozonga epai na yo tozali komibonza epai na yo lekala kosalela biso mae tozali na yango posa nzambe na katikati na biso bato ya maladi batondi bato ya maladi bazali ebele bakende na bahopito bakoki kotraite bango te nzambe yo nde ozali mobikisi molamu tozali kotika banzoto na biso na maboko na yo leka na kobikisa moko na katikati na biso libiki na oyo etikaka trase ata moko te ya malade nzambe tozali na mikakata na katikati na bomoi na biso na katikati na misala na biso na katikati na ndako na biso na bafoye na biso na bafamille na biso nzambe tozali kotika bafoye na biso na maboko na yo tozali kotika bafamille na biso na maboko na yo tozali kotika société na biso na communauté na biso na maboko na yo mboka na biso pe tozali kotika na maboko na yo nzambe kita osala ya minene na katikati na mboka na biso nzambe tozali kosenga na yo po ete yo ozali nzambe leka na kolongola mikakatano nyonso tu oyo ezali na katikati na mboka na biso mpe na katikati na famille na biso mpe na katikati na basosiété na biso mpe na misala place tozali kosala nzambe kangola biso po ete yo nde ezali mokangoli mola na oyo nyonso to ezali ya minyonyolo ya satana nzambe tozali kosenga na yo nde otonda nguya lekala kokitisa nguya na yo na katikati na banzoto na biso na bisika tozali kosala na bandako tozali kovanda nzambe kitisa nguya na yo po ete elongola oyo nyonso tu ya moyini satana oyo nyonso tu ya moyini satana oyo nyonso ya kindoki oyo nyonso ya freinage na bablocage tozali kobelela epai na yo nkolo leka na kosalela biso mae tozali na yango posa fungolela biso riziki na biso bozwi na biso tokoka kozwa yango normalement tosengi na yo nzambe opesa biso mae tozali na yango posa opesa biso bilia na biso opesa biso misolo na biso nzambe oyo nyonso to azali kolukela biso mabe nzambe yo moko s'en charge na ye po ete yo nde evangile seuta kaka epai na yo nzambe yo telemelaka biso liboso na biso ya makambo nyonso to tozali kosala po ete yo ozali nzambe mosusu azali te kaka yo tozali kosonga na yo leokela biso mawa nzambe zipa biso na ngolu na yo po ete yo ozali ya solo ntangolu ntamawa wa sallallahu wa sallim ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.